siko oyo nozo ko mutumsu mosala nzamba bimi ngapenda nazo exemple nazo sala be bulika moko boy na boko tanga boka na tangi mutu moko naza ni contre ni pour o nzamba la kinga na koma soki nani boy oui okomi politicien tango koti ori pesa solution na likambo yo kote nzamba tindi yo obimi na échec est-ce que nzamba échoué to yo na konta kujuter mais na komona ka nzamba mikolo yo abando changer na te so comprendre ndeni abenga maki moyembi akomi susu motei mais ça peut normal soka lobi mutako ke ezate bana mbala meme na poto papier hygiénique de berere biloko na susu mabe pour moi ça bandaka mobali to mbanda bandaka basi ke bana mibalo boso nyoko la bango soka ça innocent likambo sela to so bana miso batlo ko eza faute mobambela nzamba ko répondre yo yaka sala rôle ko yemba côté ya tikela muto organiser cette campagne na asala moté mususu ko ya koti abandi makamambo ni tumga fungo église ora yemba adoration hadaja bon fukama bon sala bon mais non mbo muso ko teleka na miso bike mbo za méchanté même so on a mona méchant mibale belé bali do ambiance belé do on a besoin de vérité o eba na kate ba batama ba sala makamna huis clos so moi c'est ko eba zambe peli moto moi si mabe na lobaka chaque fois soko moni sapato ko tengama ko seka sapato te akobeta lisolo kana magasin sika. Ouais, chers amis, voulez-vous vous informer? Vous avez besoin de la culture générale. Contactez chaîne YouTube PMTV quoi. Chez Public Munganga. Oza Mobimba. Série de Wenge BCBG for the best of the all. Check, c'est pas pareil. Ouais, Public Munganga babi PMTV. Hein? Babi to bête bango masati. Babi chaîne au mon côté. Hein? Ba ressentir. Tikete mitema na bino mitumbo la mate. Bondi melaka Public Munganga boyo kape. Botala pe PMTV na mboko yo Kongo bibwa kele zandenge vize de guerre check. Mama asika eye balobi PMTV ya Public. Bafan nanga obalingaka jeunesse lushiko. Bo s'abonner en désordre. Na pona nga massivement. Na bon massivement na lobi en désordre bo s'abonner na PMTV ya Public. Bo s'abonner pour mona ma surprise. Eza ebele na ebele. Bo s'abonner bo pesa nga raison. Salut à vous tous qui nous suivez partout dans le monde. Donc bienvenue dans votre émission chez PM. Donc voilà, vous s'abonnez à la chaîne Ebino Oyo PM TV. Donc vous n'allez jamais déçu donc chez Public Munganga. Donc voilà, les lots à na poids lourd, toi na poids lourd na limité quartier Kingabois toi to me kempeto sola na Pasteur John aza muto te toki banda ko présenter ayebani déjà donc eza ko tout important to banda ko lobela sous Pasteur John boy non lelo to yambie to me kempeto sola par rapport à phénomène belé les kanambo kanabis puis na communauté congolaise mobimba au baza même na Europe Amérique donc on a bara partout dans le monde quoi to bila par rapport à mariage comment mariage belé ebe bana na poto comment na monde na biso ba komi mingi ba gay ba komi ba lesbienne donc on met un peu kolobela nyoso wana. Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère, vraiment merci. Kitoko nsama pambola nebo yambinga ce soir na chaîne Abino. Vraiment kitoko makasi. Pasteur John oza na okendete na tuno banda ndenge ni no sande ndeni ni mais curiosité ka moi muke Pasteur John Marambolo ba ozo ango wapi. Te bo makam tolo bagezaka ndenge mukile zali pe mutu mtazaka na spécialité ali kamuna nzamba teli. Moni mukile ndenge za mutu msomona za fort na vélo. Mutu msomona pa za fort na bale. Mutu msomona za fort tanto nani taka mutu mtu comprendre na lo bawana yo poza fort na oyo yebi ngape nzamba selinga na grâce yanga te mingi te muke et sali pe ke loto kuta na to zala pe batyo so ba sepela ndi yango base to na ba kina kati na corps de Christ na nzoto église so na bi église ça ka église de réveil te comprendre na lo banda so na bi église ça en général biso nyonso ba oyo yebi ka wana oyo so ba kina église ba catholique ba protestant kimbangu missionaire na lo bi nyonso o église de noir on tout peut-être ngana zata linzaka na boko pona loboko poza munene na tso so comprendre pour linzaka ko katena chilete na tongo muto ba tunga katema nzaka moko lota sapato za komona na tso so comprendre donc na kati corps de Christ na zo répondre ka linzaka na boko pona loka munene ba tena poni côté na yo na zaka linzaka. D'accord, Pasteur John, et le monde n'a mis tout en habité. Aux chrétiens, bien que l'on non, mais aux chrétiens, phénomène les années que non, pasteur est belé.
beaucoup na monde ya politique bolingo kota eza bien ou bien eza mabe mais likambo wana ya nini ya politique et puis kokota mamba bale mais kana ko expliquer nanu yo etant que yo te ya mate ya moko ya pete mais kana ko expliquer nanu te bon moni melo zoneti me pinga moko pe na roba numéro 1 na kumisa rapé bale so yede ça so beta en tout cas na landa na za rapé polo RDC na lati na kota rapé moko stade na kota pona tala match oui eza distraction tout ça na mukili fungi so total pesa makamba pays mais tant balobi ke nyonso eza malamu te na kokota na bakaro nyonso te na kota tina kati pona kino timela makambo etalinga te ebebisa esprit nanga mais l'autre jour banini na mndeko nanga omoni na yebi te na zolo bana juger mutu te na bikaka appel nzamba bengaka mutu na likambo ya yebi tantôt mutu ye moko pe ndengo bakota mususu abenga mina nzambe mais tantôt pe na libike tamsu ye soka koti na canal tel makambo ke changer même na tango kala bakonzi mingi banze ko s'associer na basala nzambe pour makambo marcher au moins ba roi kala moi ba chrétien vous comprenez tant ba David vous comprenez lo ba ona ba chrétien nzamba pona ibena bo oui toute autorité non mukilier za ba paye za banani nzambe na chaka bango mais modèle ngana ko mokoma OK muto azala ki boye akomi politicien na boyité so ya nzambe bien mais so ki nzamba tche mutu akota pona likambutel muto so ka ki vraiment pesa ka solution ce que côté on se salir pamba yango question elo na ngena lo ba mingi yango po ani na tango kala presse exemple bien ba prophète ya kala bazai ke non so yiro asala mabe au moins ba mosala nzambe pe na ke no ebise ke non ndo za bo likambo salaki osali mabe nzamba lingi bo ete bo mais na tango biso so ki président mboko bien continue mboko osala mabe ba passer na biso belé ba na difficulté lo ba en vérité pour na pesu eza yango wana pourquoi parce que le ndelo ko lo ngana to moni naloba chaque fois soki otiamine loko pona likambu songolo kolo mukila tindi yo sala ngo na façon nyonso ekozana danger te pemo ba garde fou yenda tindi yo soki ba tindi yo te kokota ngo na sengo te po batu bakumisi yo nazo ba no vrai po bakumisi yo po batu ba mono komi na pe so boye zalaka wana te ko sala loko po se pesa batu te soki eza tinda nzamba che yo te okwa na faux pour nazo ba no vrai suka na limite to mona ba sala nzambe mususu babenga bango na batu minene na kala yako s'associer comme aboyi azaka pona kokata likamu me kokota na milieu wana te so bozi mbeba botuni apesi bino réponse mais po yakota na kati aboyi tanto kutu ba revenir na bango bambongo bazo pesa azoboya na bite moko talaka pesa ka mbongo ya boyi elef na ke landa abela makwanza na te so comprendre ba jewana yango moni bato akala basali akala na lelo basaka basali moko mais comment ya kala bazaki na moi respect makasi ko to c'est par rapport ya lelo bazo mona ko bango ndi baza danger basali makambe belé mais bazo to c'est hiérarchie te ndelo ko manga na yo to zo kama bon na boy peut-être tantôt 20e siècle ndempe bato tellement ki to le pété tantôt na za ya vrai tantôt pe na za ya faux mais ngamo ko témoin na bo bazo yoka mais na ko temela pété tantôt mutu musu po mona tantôt nzambe kanda tinda selo azo sala yo moni na période to za mon frère na ben numéro 1 afana ko taka na dossier ngana zo ka batu nyoso ko biso nyoso na mukilito ko ba boucho ya dame babusho ya damu to yana ba karo poto organiser équipe même mtu na karo nae c'est pas côté damu te ko matela muninga te suka na coin na yo oya kanga mi na coin ko zala jalo muninga te tika force ko ta damu pa bimsa bino na coin bilo pe boko mabatu na ka to so kompela ona lobeli wana yamba na zolo baboy ebele o ba se koti na makam comment bo koti na makambu ya ma o etali engagement politique mais bozo pe sa solution te siko na bino na batu wana ezani na kati bazo corrompre bino ou be botinda mite bo mi bamba mina makasi na te so ko po loko nzamba za atelemela mon frère nazo bano vrai nzamba rupakati aratakate soki atindi likambo ne telema nazo bano makambo clair yende kolo likambo alobaka nini maloba ne soki bimi ezonga kate soki sali efete siko o le nazo ko mutu musu mosala nzamba bimi ngapenda nazo exemple nazo sala be likambo moko boy na boko tanga boka na tangi mutu moko naza ni contre ni pour o nzamba laksinga na koma soki nani boy oui okomi politicien tango koti oro pesa solution na likambo yo kote nzamba tindi yo obimi ne chèque est-ce que nzamba échoué to yo c'est que ça qui ba posa mitema na yo on se comprend yo mona ce que non keba ba ida nzamba te et puis ba ministère na zo mona na tilope na zo mona exemple na ba lotomo muto abandaki ne musicien na suka ko motei na zo mona ngo pebele lelo na ko tshaka qualité tanto nzamba nda bengi poso ça peut bandima so te tanto ko peso sala na ko ndo ko jité mais na ko mona nzamba mikolo abando changer na te so comprendre ndeni abenga maki moyembi akomi susu motei mais ça peut normal pour malobaka ko ba terre on peut to mbaka na bible tantôt ça peut sengo ponga pende ça bona ko ko taper na studio na salon nzambo na yembi et ça peut mabete na te so ça kama nzambe ça ka net na transmettre message mais na njela musique mais mutu na mutu respecter place na et là mutu na so na ça na place pasteur a salisi campagne abengi ba tei ba ya ko yemba
soko oyeba teke babengi so mote yaka osala rôle akoyemba kote atikela moto aorganize cette campagne na ye asala mote mosusu akoya akoti abandi makambo mbongo neti moninga afungoisa église ora yemba adoration bon fukama bon sala bon mais non omoni berere naso bano makambo clair ndeko nanga yo moko lingo koma nani même kam nani oyo ba taka makole belebele ba mille pat a respecter nzela moko nzambe soka bengi mutu benga mutu objectif lobo ye baté moka memona banzela puis nzela nzamba memaka to yebita comme son objectif neti makambo singa makambo ya babale tout oui cause la présent équipe en tout cas selon nga na boyité mais eza nzela moko ezaka na moi un frère et bébé ça salisa nini c'est vie à mutu équipe boganaki bango tongo bake okofinga mandenge nini nati so comprendre côté ko no bakolo bandenge ni surtout soli kamoko sali pe simbité oyo makambo bakolo banote nati so comprendre o tiesi mbulungana omona ke CV na yo ndeko nanga nazo kosa ote vraiment sali ya nzambe avant na ba yoko na maloba comportement na yo ete ya batu nazo bano makambo clair ce comportement était faux yango moni to komi na période oyo ko banga no pété nyonso komi lelo eza normal bible yemo ngolo makabaki na tade la fin ba wana kombo nanga ba ko saba miracle mais na suka ne bi bangote est-ce que pasteur John Doza bena bo ba ko ba que non pasteur John bien frère John ou bien nani évangéliste et tout ça ndaza bo bato ba vendre na bango ba bi que non pasteur John en tout cas pena azala moi na etambola bien eloko lobisco droiture neza nga na ba yebi et puis nzambe témoin ko tambola malamu ko mamana mutema telo ko tricot balati ba komiki tala saint ye on a se biso frère mais c'est fait malamu ya mutu na mabia mutu bunga te nazo ba no frère er mo pe ma comportement c'est ça là mbo muso ko teleka na miso bike mbo za méchanté même so ta on a mona méchant na te so comme na loba isa e joueur rappel rôle ndeko na fungolo vrai ko sambela nzambe ba force ka mutu te et puis nzela nzambe ba idaka te puis nzela nzambe so moni nzamba tche mutu comme c'est une peste moko pas tellement peste batu réponse ce n'est pas donné maman frère obi ke comportement noka musela nzambe ko c'est l'erreur moka muke obetisi bato belé mabaku ba kimi église à partir de comportement nazo bano frère mutu musa ko za sambela kate menenga mona ko le karabiki musela nzambe abanga ko na motema mena virtuel ba masumu so po mono finge mutu mabe mena mutema banga ka yo mukolo mona ke erreur no muke asambela kana ete mo dindise suna profonde na te so na loba ni o comprendre na loba do adindi suna grand profondeur binga pende église suna paloli mbanga tala passer na bino wana na te so comprendre tala comportement na eta cha nga penda rien faut mena sambela ka ngambo na lola o so mona biloko ne yo moni nzambe soka telemisi mutu apona n'importe qui t'a taillé pas à libosa bato so ko moni ba msu na habité ben filtre baza ba msu ba na nzele ya camouflage to yebité na te so comprendre azana pe mosala nzambe mais niveau comme les litantu c'est qui yangote abenga maki na 5 giga ki comme na 9 giga na te so quand même on a lo ba wana no moni keba na ba pasteur ya ko bibamba wa zo forcer akoma soki nani po ba mone nani nde faux yo moni frère mosala nzamba lu ko lo kumuté nzambe mutatindira mutu ndenga lingi akosa lo le o tukuma ko le ba nzela yazo kenetika yo za lokola mai landa nzelo basopi yo okendaka kendaka nde moni basala nzambe lelo babebisi ministère na bango moko selo bango na batu msu bazana na ba kopesa faute te po ba mona kazaka ya bango mais na bato belé ba mona déjà ki aba susuté c'est pas ça vrai tikala wana nzamba ko justifier yo mais c'est pour baby c'est la to repentir ko bomba te na salo kumu ndongo yebana obatela dignité kaka te so ko une erreur na te so comprendre nga trebe do moni yango na zo ba mon frère na côté ba poche nyonso tout et ça peut possible mais ça so benga mi na nzamba bengo 4 fois 5 fois et pas ngana tchemwa doute. Ok, c'est bon, merci. Donc, nous devons s'abonner à la chaîne Bino PMTV et pas à Public Munganga. Laisse-moi un peu remercier Bato Mingi, un peu soutenir Bisso. Là, je vois Judith Massia, La Fontaine, ma sœur Nadit Zamba, Wana na Angleterre, Wana, et puis la femme du patron, Mireille Maboussa. Donc, Wana sœur Nangaya Kati Soussou. Donc, vous s'abonner à la chaîne Bino massivement. Donc, vous allez jamais d'ici. Mon vieux Max Lupin en Belgique, Wana. Donc, tout mes caras aussi, Nengi to Kanaki. Pasteur John. Les amis ont belé les capes dans beaucoup cannabis awa. Au mon frère Moko, à ça la raté. Mais M. Soaza modérateur en église, M. Soaza évangéliste, tout. Mais, on a pour ça, à Obala. Mais à ça la raté. Na habité l'église n'engue plus pour gérer le coin de frère Azabo à ça la raté Azab même pas na moyen morboy mais Azolinga bala na habité entre bino va passer ils en ont des c'est singa gote na question bon moni na c'est sous pour tenir bien vraiment moni ko bala ezaba poser comme la mutunyos moni ko bala e boya mité
au moins sur ce côté na filet en Zambia ko sambela il faut c'est la règlement d'ordre ndenge chama poto salibala ko sama comme lokola ba pagano temele lelo n'existe quand ngo lobi ngam na jebisa yo frère combien d'églises créées ba dégâts avant mariage ba sero bazo bimana frère yo boye bakate na chorale ba koleka batemi bazo yemba o kuna modérateur o kuna intercession yo mtozo tuna ndeni église yo seli mwanduma nguya boye nzoka nde pasteur nganité mama ba collaborateur nyoso ba sangana pour ko memegize kende liboso farfoli na farfoli au moins na serna zo yemba déjà sa bimana mwana mbobeti mbunda serona simuta synthétiseur bango mbende ba vrai makangu nazo bana makambo vrai po nini bakangi motema te yango moni ko sambela fo le kana kiyunguni elo po lobi yako bela ko bala na boya kate yango moni na ba na dévolé makambo na même tina mukili ka bato ba priya kate tina mukili pe ba dégeza yango ba ke to pesi sata en plaire ya pamba na likamba mérité te poto za pressé na likamba to yebité exemple frère azana le côté mais souci ya bala mais ça de ça ba dégâts so ça na posa libala linga sero bozana fo ndenge moko bo linga na ba promesse bo yemba na ka kuna soka ça na intercession wapi bo zala déjà mais ti courage sele mais soko benga ma temple l'église ti ka église mkelo ko memo ti nzamba ko fungula ouverture bali soki te zala coopérant OK na église mais mo e coup de même mabuka na daya ki bon nzambe ki mité mais ko beta ko pesa mutu to zana mukiliske na lete na ko malobité alors comment bien ba osala ngote demande makamusu bato babukana osana poso bala rien na ba msupe ata ba sambela raté jeune garçon na quartier acha mumili toyi balingana mwasi ayaka chaque jour mais ça na kopa malongate so tu m'as dit $10 quand tu les souki or moi si ko yaka chaque jour ba c'est mi pe pour na mukole ko takate so que koti jeune a changé on a so ba no frère combien de ba jeune garçon ba comme si nzambe le ko la sala bango na défaut pour na ba charge ba luki bango moko yindi ba moko c'est la sata bloka bango so ba kutana ba passer mo femme yo pena mfute meka nga mfute mate pressé na nga ya ko luka mwasi na bala sambongo nde komeli nga ngambo eloko ne ba bote ya te na te offre yo moni keba kolia Congo comme difficulté soko na zo pesa conseil na bazana basité sono no balite frame tala kolia moko na pende saka ba manka el mo kuta bali tanto kutité lisola mutu moko to beti lisola te muto timbela zate piaka na bata manango mais soko mi engagement mwasi soko zana nzala ego pesa ba mwasi nate so comprendre au moins que ete comme bi defa na quartier jeune garçon pende un peu fio abe on numero fio pende zalaka boyete banda ya libala baby nini mobali okuta na incompétent bobala ni mais engagement ezate yango moni mabale belé ke ba mita lokwa na match combien de mabale pemi Ba mitande ba mita ko o meki bozo foutre za mbonga malonga to zo maso tya na ndako likola ze masika loleng mbonga batinda ko na ndeko na poto soki ba betaka ko juma $300 yo no zo masi bo weli ko de foutela oroza no na kikuku na bino betaka ko mbonga mata pe bozo engagement olima ngwa minene boko mo sama kam na concurrence mabala baninga ndenge za ka benga pena sala frère foutela ki ngapena kendo foutela osoko biloko wana tu ndeto somonaka moi $300 l'option biloba loba OK zunda ko so foutela oui même que lango zo talaka mbonga lesa biloko lokumelinga biloko mai te tango chambo na pocho ke ba kopo banda bani makama minene so tango sana mwasi une année deux ça tango mona ke pa ozo marché zo simba tena kisasa ba manka shit tango tala sonye le kiti singa na kingo zo kufa ko tala mabuka na daya petit na monika ka to benda monga garantie yo loko sana mwana keno shebino ngake na shebino mikibale ke mitan so mando foutre na kingabwa bokeno mitan deuxième mitan banité ça la courage mobile so ke ne voyage ntela mai wana ke luka fond so ke simita bandi kop musu so ko ko so deuxième fois bozongi deuxième mitan tanto bokeno ko ta deuxième mitan na matete so pasaka na erreur liboso ndenga salaka tibro kende prolongation tiro bili bale kabwana eko makana balaka okoma comparaka mwana no ndire kumutaka so bakombo na wenzi peto sana chini 5 mwana ngale keka muka mwana mabala ndenge tikalo ka banyongo na sono kendo tala mwasi po baby ça déjà indi ça ba mwana fo aventurier or yanganité pia kokota na lero za yango te ndo moni batoko selaka sata enfutema blocage ngaba kanganga na so ba no frère so tombe tukanga pena blocage kenga fort hein po nini conjoncture da pays. Comment ils ont un salaire qui va foutre $100? Ils ont un place au foutre au 4 à 30, 70 tikala. Au bout d'un mois, 6 mois, moko. Je n'ai pas. Yoke baksa 2, 3, 4 bandes. Salaire matité. Ce qui est indi paye ça mabe. Paye ça au musala. Yondo baksi engagement à l'air salaire matité. Tala ba dégâts. Après quoi ça nga blocage. Quand on a prière au yeba. La seule vérité à vie. On a besoin de tout faire ça là. Ton l'air mo calcul. Ndako ba ne belé balamba resource na luenge. Tu le ba foutre les 30. Kola mande ba faser balamba gité. Le ko ba faser balambi so ngona cha mikila. Bango bakolia ko tona po ba pesa imbongo ko kabiro kolia na esthétique bako banga na solo boza ko concurrence mena bino bola na mukate po botondi te bola na lokumu me na libumu efandi te moni ko lamba esthétique ndeba erreur wana tona période moko ekenge ndako ba ne belé balamba mingi tia rouge te tia rouge oui tia rouge tia mingi te so c'est tia 1000 kilo boza na ba vérité combien de bana baleki ba plus ko sa ke mikolo ma ko meleza mabe 1000 ko tia la bango c'est insuffisant bana 4D ko belle bazoma na musika pembe na mabumloka bazo tongola bakoleka diare
sala tia rouge zo banguba boka kata boka likolo ko la mama bato bazo dynamique bazo résister on comprend ndena so ba schéma vie ndako bana ebele balamba suti na lengete sala ne potopoto masangu sakoma masangu potopoto ko tiela bana bakopo na bakopo te ko sa moto zo ba sana panzana tiela bango potopoto zo ma pakata kata boka lokwa ba anu tika mwana so mona ka bana ba na santé on comprend so pesa ba périmètre ya vie alors to habiter vie ezala calcul conjoncture ya vie et outra na makanisi avec comme na mbongo vie e bandaka na mutu si me côté na maboko biso so na gisasa to banda vie to zwa bon to banda kaliki na pepe manœuvre de ba dégâts to retourner la molingel gisi ba délivrance rien nzamba sa ko sa tu yo na ngande to créer so moni danger dévier so moni te ekenge so zo chama silité comme na zemi comment courager longona makamba je le connais na tika ba so quartier kota na attaque comment maman na taka ba fingo na quartier na tous les copes mais même ça na ndako masa ko peso valeur libale ko umela elo ke sangi lelo. OK, c'est bon, merci. Donc tout là on a toujours continuer toujours émission na biso Pasteur John en tout cas na habité na ceux qui n'ont pas versé n'engena pas ba verser mambolo ba en tout cas c'est très important na kota na dossier mo au plus c'est ça là un peu moins passion na monde bande ko na biso communauté congolaise au baza partout dans le monde ndi ba vivara na mabana bon surtout bato baza mingi na Europe tout ça ndi ba na Europe to mikili ezali mboka ya basi na bana donc cela veut dire quoi bango ndi plus ba protéger bango mingi mais eza mutu mo to robetelanga plus lisoni sala nga pasi vanda na poto ça fait 15 ans a bundi ti a 8 mois 6 mois awa à balier à kene poto et puis moi si wana ba botine bana après quelques temps moi mukie kaka moi ça c'est lui qui a fondé dans la police ba bengani plus mobile ndeka ezalaka ba privilégier moi sina bana mais mobile ndeza bongo asofara ambongo salara et kendara plus pour na bana na moi si donc yemonda azalmo aroma olala et moi pas ba tout mon bakar surtout ba biloko wana comportement ba ndeko na biso basi na libanda ndenge ezala na ebité so de jour comme histoire ndenge wana pona conseil ko pesa bango na yoka déjà oui conseil ezana ba voler nyos omoni mabe na biso to zala na système ya soko bali mwasi ezala ezala kuna soko bali mwasi o memia na poto to sali kanga lupangu opesa mbongo belo bali mwasi donc yo comme koza mwasi lokola chose te mon frère wana numéro 1 mwasi wana azan erreur pour aboxi papa bana libanda mais avant comme en erreur aboxi papa bana c'est papa bana comporter mais zaki bien te papa bana tali CV à catégorie na na bengsa na poto kuta osala ngani ngande prêtre ngande boy non libale za deux partenariats kutani faut boto sana boche limite na kati oya violer muninga ta violer muninga te so na remarquera mibali bato saka bango mingi mais soki moi ça c'est l'erreur moko nde mboke pela lokwa batumbi samba nazo bano free mobali ko na basi 8 ato beti biso bitu bakoti la kai mais moi so miko zoka moi si mobali gata mo atali sola kala beti kana lelo na pas beaucoup comme ça lokola sika faut ça tu libale kufa yo moni ke to moni la basi trop so erreur ya moi si nde mote peli sambe peli pa nini abengani mobali mais so ko tali tanto moi si on a pas comme na niveau wana moi ça na ça so batin nyama kuta tanga kate ma rezonaka mingi ba na nyama za kaso ba nyama za so batin comment mbwa batu bakoza 10 na ndako biki o batu ba 10 ya biso on se muto fona lande pas ya biso te c'est mbwa tanga na ndenge na bango mbwa comment mba biko capter batu 10 moko tika c'est fait biki na ape maele nazo mano vérité moi c'est biki mbala memanga na poto ba souvenir toi yebi mais berero zo sala wana yo so mona lokola muke lokola meme na poto ko revendiquer droite nde berero nazo peso conseil moko mondogo biso mi ba le belé to sana berero grave na mona ngope même ti awa moi si soko bali esinga na kingo ko bendelo ko la taba ere ko leso lesi ko gangela ko finga ko chaka na habité moi ça comme le la chose na mona kango frère culture wana sana biso ba africain trop yango moni erreur ya sali c'est lo biso ba tutoyo ki to mona ngo pamba poto pesa réseau pas nyokwa mais ce qui pas moi c'est touché qui motema ne comme c'est na suka sali acte wana où elle est mal mobile ndi a changé comment linga ki moi so ngoli ato benga na poto faut lotika la fidèle na ye yango moni biso limbala ba africain to lati ba alliance na ndima kango te biso ba africain to zana désobéissance makasi na mona lokola alliance to tchaka pona formalité pona ko bangisa ka bato ba mona ke na cha alliance mais na vérité kindumbe si lati on so ba numéro 1 de 2p ba maman système au sali wana moko peso ko moni ki mobala se repentir na mabe salaki sala tu zongi sa benda ambiance bozonga yo no zana ma parole ko luba oke so bité azaka papa bana zonga tala boy na boy pona bana bo gérer ko ngaka to gérer bana na ndenga luenge ko tcheki bango boy mama te ko profiter na bambongo zo zo wana bazo pesa pona bana na boy te ça bien mais mususu pe na zo pesa suluwe
omona mobali yango ntango kozonga basonga su na revanche kobeta susu mwasi kofinga makambo ebelebele ndenge moko yebisa inga mobali abali alongoli awa memai na mboka mo betia komisi na poto mais mobali ntango ye kowumela na ye kuna ye kotala façon na kosala mwasi kosala mabe na ngai ebatama na nsima mwasi mobali akomi kozwa basi misusu libanda aokende mpo bandeko na ye kosalaka bolingo kuna ekobo na bandako bandeko ne kuna na poto ntango bandeko bazotuna me mokoma yo balo na mwasi te mwasi nanga caractère mabe yango motika nazwa mwasi na ye awa mpo ye mpenza bayisenga or epa mwasi eloko te mais ntango makambo ekoyebana mwasi akende mpe bandeko mwasi bazofinga ye ya kofinga aleka wa kochola koseka kofinga tosala refa tobenga ntango motu be na poto tobenga yo mpenza mwasi mabe mwasi akobenga mobali mais comment naza osaliri nga na famille na bo otelimbisa ezeloko te bena bomoni mobali azwi mabe na ye abongoli yango ke mwasi nde azosala mabe parce eleko bolibanda mpo nde bayebelaka mwana mobali yango azalaka respect surtout mingi nde bayebeli seve na ye yaye na biso azalaka respect azalaka mutaki ndumba te tala omoni 20e siècle soki 21e siècle soki 20e temps ndenge ebongolisi bato comportement change ki bambela mwasi ndeko biloko boye mwasi angani innocente na makambo nyonso soki alobi mutu akoyoka eza te banda mobali meme na poto papier génique nde berere biloko wana susu mabe mpo mwasi abandaka mobali te mobali nde abandaka basi parceke mingi mpe babali basi bakende bango na poto to babali kuna ya koprive azalaka na mwasi moko kuna lokola boye na prive na prêtre aye kobala mwasi akobala ya bolingo te ya zuwa akende ye kuna alakisi bango apesa na suka komomona mwasi lokola pamba or mwasi mpa mipesi bolingo to mwasi mpa mipesa bilongo ne po mwasi ntango apesaka bolingo ne bandeli mobali tikala wana mpo bodemare yo ntango komona lokola frère nazo bano makambo clair mibale ebele balingi ambiance ebele on a besoin de la vérité oyebanaka te babatama basala makambo na huis clos soki mwasi aye koyeba zambe epeli moto mwasi mabe mosusu mpe nazoba oyo basi basala makambo bongo na kanai ke sa bazala na mobali na ndenge mabe mpenza ya mabe ye moko akosalika mpo azoba intere nde bamasa mpo bakamarade mpe bakosaka yona bamikolo okeba na bakamarade bazotala mwasi na yo loba kamarade oyo abala kobeya bakamarade basélibataire te mais esalaka attention mpo bakamarade mosusu babala te soki baye kotala motu bayaka na masolo mbai nanga apesenga $20 nde uta apesenga $50 oyo ozala mbai no salaire ya $100 na mois so kuna basala masolo chaque jour 20 50 omona kaka na miso na bazopanza masanga bazosomba oyo eza mutomba koluka koboma libala mpo bamema bazongisa na nzela vi na bango wana yo moni keba soko bali kotikaka mwasi no la portée de tous te yasolaka na ye na te ya offre et puis bino bana basi bosu de chance ko mobile bali yo eza grâce et bela basi bazongenga lokwa malala basana mibala sirte conseil na pesi yo ko tous les mois si ezaka risque mobile 60 ko bala mwana mwasi ya 20 ans ata to ke fait to ko te mais yo combien ba 65 ans luka mobile ata ba 30 bobala na to ya to ko se pemena mutema dans le temps on biku du thème ando na tan ngale ki ça été bandi ozali kamunini nazo bano ba vérité à vie pour ce que tingama na mobile alingi yo kolanda bentera mukilité peso ko sa yo na suko komona que tout est vanité maman nazo bano ba vérité vrai linga nzambe tamba na bosembo so boto saka mibali bo saka mibali mabe botika na remarquer pe misusu mibasi o bazaka banda pa kenda poto amona clair maman na osongela lisumu ato bambeli yango esthétique ba mona ngo bien conscience à mutu et jishaka keba na mibalo boso nyokola bango soka sa innocent likambo sela to so bana miso batlo ko esa faute mo bambela e nzamba ko répondre yo mais ce qui peut sa vérité mama nga na puyo yo moko modéré tikaka tata bana ka kotala bana na ye so bolingo saka ka boso ngana pardon na zo bisa yo pesa ke de faute sa nyokwami zong sa ibo zala nzamba pambola kotala ka ndongo zo zoate tala ka fitire mobali bonu na place moko pe côté mobali a changer et puis mibale belé na so sabino botika ba comportement so mobali basi bo comme ça bana ko ba taba bo bendaka bango ko lingo lesa o lesi te et puis mususu bo di c'est na maso zo tangela makamba kala na so ko na kisasa yo na nyoko biloko na nyoso lingi mwasi te frère malobele ki fimu na passe basi belé ba kota mabala ya singa na kingo mobala bala honoré na mbongo akende ali bala mais makambu mobala lobaka na mwasi so ba bango mbale ba vena nyoka mais na miso ba bokilo ba ba te poso ba kutana ba bokilo apanzaka lar babengeka mopao libala be mama kotika te ofre mobali otala paresse mobali respect na kati ya cravate na veste o mutu malamu mais na comportement ko solana mwasi nyoka venin. D'accord, c'est bon, merci Pasteur John. Tu presque na suka ya émission na biso na ngena question mo na ngena lobara ke no ya par rapport ya ba monde na biso nde komi ba lesbienne na ba gay donc ba PD to benga ba PD conseil ni ko pesa ba on siko conseil na ko pesa na lobika ke ndeko nanga mukili aka moko ko juger ne bande ba juger te mais na lobaka makam na ndenga 4 ko mutu muta se retrouver na place aza na ko pesa bango faute idée tantôt côté ba kuter les environnements na milieu na quartier pe jouer rôle akuta ine kira bato bazo vivre ka polipe bima fo ba sa ki PD
ameki okanga motema moka te eleki amoni baninga kopo wana ntango alandi mpo ameki esimbi akomolela yango lipa akosala nini na konga manefe misala eza te soki akomi pede na piaka foti te mais naoyebisaka kino keba eza na bariske ya danger à venir mama frère na miso ya nzambe kosamba mabe na juge yo te tanto nzambe korécupere olobi mais yebake vi wana nakolobake efutaka mpenza te soki otingama na ngo napesi yo foti te nayebi nini ekolomelako te mpo koma pede kande nalobi ya badifute ya vi mpe esalaka moto azala tanto na bakope mosusu amekaki mbongo azozo insuffisant nakopaki pede epesi mbongo ebele salaki pede na yo ere moko kata azwa fond koma commerçant nazoyebi so bavrai na jugaka te nga so na juge seke nabebisi makambo nakokota para nzambe akosala te mpo kolo mokili lokola yebi ozosala mosala na tiki yo vivre se nga nakopesa foti te nalobaka ke ndeko na ngai nayebi nini ekomelaki yo te mpo osala bulo ozosala mais na bolingo ya nzambe antake nzambe ndenge asala biso ndeko zonga giga changer métier zwela yango fo soki oza na mposa mbongo changer cope soki te oyo osalaki suka zonga na makambo avant normal neti ateke mobali tosala oyo nyonso esebengama mpo na biso nzambe akontribue kosimba difficulté moko te ebomaka mutu soki nzambe akoti na kati te okomprendre te oloba wana donc ndeko na ngai napesi ofoti te nayebika baconjoncture ya vie ndeko na nga nalobaka chaque fois soki omoni sapato akotengama koseka sapato te akobeta lisolo yaka na magasin sika alanda lokolela te ndo azwa forme na ye bato mingi babebi na vie tootyola bango pamba mosala azosala esali te mosala ozomema na lifelo frère afandaki akangi maboko azeli makambo malamu eyenoki te na akufa na vivre tika sala azosala biso tomonaka soki eyini topesi foti me makambo ekumaka bato na mitema nde tozalaka te yango moni ndeko nanga mpasi ozala nazoloba na bolingo ya nzambe na juge yo te ndeko nanga pardon soki ezali mpo na mbongo luka fond na mosala na o wana soki ozwi fond kata changer métier soki te conseil nazopesaka na porte ya nzambe tozala na mwa sefa malamu mpo tokota na bokonzi na ye nyonso ya mokili tozokumisa vanité namona patron jamais akufa batia esaki ya mbongo na motu akusin akende olakisa kuna azalaka prêtre talaka moto azalaka na di ndako soki akufi akomi mopeya ndako na bakelwele sa de fête seke deja balingi yo te nazobisaka bino mokolo na nini moto mbongo balelaki na motema te mpo atiki bomengo balolele likolo bakunde mpo bakabola mbongo balelaka nde mobola na affection mpo atiki eloko te atiki banyongo fo tolelala moka futa nyongo atikaki wapi oyo na biso bavérité yango wana vraiment nzambe apambola nalingi bino trop nazopesa suri foti na nabeta sete na me bandeko nanga bafille oyo asaka kichele naboyaka te eza mosala tokuta depuis yesu aya akutaka yango mais changement mu système tozokosa mpe bachele ebele pamba ebele bafille ya ndako baosaki ndumba koleka bachele nazoba no vérité okozwa sida pa fille ya ndako basi ya ndako bafille ya ndako bakomi na kindumba makasi chele kuta eza métier na yafo oya déjà selango bacritère ebi ke tobandaka na a b c capote tout isuka mais bango te nazoba no vérité okosala pamba okosa esaki amfute ma nabima na ndumba te obimaka nani bafille na bakoma bachele nazoba no vérité yo kamaka te famille na bango bana mbongo malonga te mais téléphone azotambola yango $1000 azweli wapi asaka mosala malonga te alokotaki yango okoyeba nzambe apambola. D'accord, merci. Tokomi presque na tokomi na suka émission na biso. Parce que pesa numéro de contact na yo puis batu baningi bazwa yo bozo ndenge nini. Te ngai numéro nanga za 089 52 82 44 6 na 084 75 18 112 wana oyo eza pe na WhatsApp. Moi mbote na kopesa na ndeko Willem Anono na Strasbourg papa na 14 enfants na pesi ndeko Cordo Pitch na New Jersey aux États-Unis autrement dit bienvenue Yuma mbote na pesi ndeko na mbote na ndeko na Nzinga Sukidi na Caroline du Nord aux États-Unis mama batika yo bino sona zotanga bilongi na pesi mbote na Papa Die na France batika yo na pesi mbote na Clovis Kanda na Londres na pesi mbote na Philippe Nsimba na Londres nzamba pambola bino nyonso et puis na pesi mbote na ancien joueur ya V Club waza na Belgique ndeko nanga Elos Ekakia wataka 3 bi contre mana match kaba ekatana na katikati nzamba pambola na lingo fort ndeko nanga bino nyonso botikali na lingi bino fort pe na lela bino makasi na tangi yote po yote mama ozala mwasi mobali na bino vérité na zia bino nyonso merci na bino nyonso bolingaka nga pin nzamba pambola na lingi bino trop vraiment botikala malamu to komona na kapé tout ça. Merci, mais la première fois que tu as télé-réalité pour nous témoigner de Zalara, mtema malamu mtema bien promettre on a salo surprise aurait batté quand journée noroya na bengoga geno na za quelque part so za na ndaku noroya te olobi pe moni muto asaka mbonge bungso so ba kende nganga sekende muyipi so muta permettre que boke na nganga seka ibaki te ngana permettre yo. C'est bon, merci. Voilà, tokomi na suka émission na biso to ndeka na beto za na poilu to za na Kingabwa. Merci na public Munganga patron ya chaîne Oyo PMTV. Merci na équipe nyonso ya
Asgard Ciné New Access, merci na Washima Tondondo Zaina Sima ya caméra, ma sœur Nadit Zamba, merci beaucoup pour notre soutien et l'exemple à suivre Banque Mondiale. Donc merci pour notre soutien. Nous allons aller Toba que non a nous non ça la bandi bien intervenir na ça là donc yango to ça la quoi. Donc merci na Judith Massia La Fontaine, merci na la femme du patron Mireille Maboussa, merci aussi na mon vieux Max Lupini. Donc vous abonnez à la chaîne Bino PMTV, vous allez jamais décider. Donc merci et à la prochaine. Bye.